Merci Nabino Nyonso Boza Liboso ya ba poste télévisaire pour na kolanda Dozinik Channel ya lelo avec Bete Djonga moto na Nzambe journaliste ya mboka oyo na zane sengo mingi ya ko présenter bino Dozinik ya lelo oyo boko zwa ba élément ebele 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 pour mona ndenge nini to sola. Alors tolanda sikoyo Baptiste na ba artiste mususu lokola ba mpaka lui ndenge ba s'exprima ki sima ya milulu oyo elekaki oyo Bete Djonga azalaki wana ngamo bina zaki très satisfait na ndenge mukete très satisfait na ndenge mukete pour moni soki eza ndenge bible lobi ke doux et agréable ya bana nzambe kokutana esika moko pe bokumisa ye mbule zo beta na ndenge ya mukete o sentir mbula mbula me batu batondi mbula ezo beta batu batondi ndenge zo yokata fresh news za utoloba wana ezate ke o bazo kosa mbula pena mbula ezo beta mbula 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 beti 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 me utali batu batondi meke. Alors tolanda intervention tout interview ya Batista ya Videl ya Videlonti ya Pakaloi ya Maswaku pe Batista msusu obalobaki tolanda artiste comédien lokola ba Batista bolanda pe ba interview ya ba Pakaloi ba c'est belé parti c'est belé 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 pe ndenge nini tozalaki wana tozoki be frère papi mbudi bolanda pe batwana nyonso pour tozana frère papi mbudi awa. Alors Dozinik Channel alelo avec Bete Djonga moto na Nzambe na kosepela mingi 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 to banda nanu na ndenge tozalaki na église le béni de Dieu pa ya pasteur Ernest Mungu ndenge journée à papa et les kaki en tout cas ils allaient très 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 bien bolanda nanu showman showman ou babenga ka frère José Nzita ndenga benisa ki aningisa ki le béni de Dieu et les kaki kitoko ils allokula yo ozalaki lokula nga Bete Djonga nazalaki tozalaki pe na Manix cameraman ya solo solo na Chobinzunga oyo azana réalisation vraiment beaucoup landa bolanda siko image ndenge ezalaki po image lobaka yango moko eza lokola yo po ezalaki tolanda Bete Djonga moto na Nzambe toye awa na église ya pasteur Ernest mais tokuti ba artistes ebele tomoni entre autres Batista oyo asepesaka bino ezala bana Kinshasa ezala bana Poto Batista mbote na yo wa mbote frère tokuti wawa namoni mikolo losambo ouais vraiment n'accompagnera ma nanga na losambo vraiment ensemble libosso na vie nanga na banda ko sambe na église donc on a banda ensemble na église de béni de Dieu grâce à ndeko nanga ayaka déjà wa jinola et puis l'air na yaka selon pasteur voilà au lobby les lots yozwa pe ayo donc mbalo na kozwa donc nga na kozwa o ngai et puis na zo yango vraiment donaké na ju o na ro lukawa vraiment to wolo bena Batista bena ensemble la bena ya solo en tout cas vraiment motema na témoin minga lo bezate ba ba mosali ya nzambe kana ba act donc vraiment na ensemble la solo o ko lo bana bato bazo landa yo o peut-être bazay na sport te no Batista ensemble la bo mingi mingi ba yebela eza ba journaliste eza biso ba journaliste bino ba artiste eza ni no no bato wana bazaka bataba voilà c'est la bandeko ne jugez point mutumutu aluka lobi kona ye ngale aluka lobi kona ngai avant aluka nono ya babotsi ya bana ya famille donc aluka na lobi kona ngai parce que grâce à l'individuel donc la risika moko passe à tote ya bien to la risika moko mais to l'autre rando to moko te donc vraiment na bande ko yo baza awa le longo et longo na bisote o bazo landa ba pousana nzambe alingi biso ni merci Baptiste merci voilà ndela na bout zo baluka boye que ne soit pas paraloi